Se réveiller le matin n'est pas une habitude, merci Seigneur. Les coqs chantent les matins, Cocorico, réveille-toi. Tika paresse, goyi goyi mabe. Bapapa babimi na ntongo bakei mosala na biro. Bamama babimi na ntongo bakei mosala koteka. Bamama mombongwa mikate, bamama mombongwa mapa, bamama mombongwa bebisi. Babimi na ntongo bakei koluka. Bachayer na bacoopérant. Babimi na ntongo bakei koluka. Étudiant Istamouchetou, étudiant ISC, étudiant Inikin, Académie des Beaux-Arts, ISP Gombe, Bel Campus, IBTP. Yeah, bon, bandeko ba bobongo, bandeko ba bobwania, ngolu epesami lisusu. Tokutana tokabola lisusu masolo ya mayele mpe ya bwania. Lelo nalingaki nalobela mingi lolenge ya kotanga buku. Ezali na baserie oyo ezali deja ezali prêt ekolanda lolenge nini tokotanga babuku, parce que babuku ezalaka na bandenge ebele bakomelaka yango. Liboso ete nalobela makambo ya lolenge ya kotanga buku, nalingi naloba ete bobongo ezali makanisi ya sika. Eteni oyo esungaka biso ete tokanisa ezali bongo. Okoki kolesa libumu, okoki komela mai mpo nzoto ezala kolongono. Kasi bongo ezali eteni oyo elesaka biso makanisi. Makanisi yango tozwaka yango na makanisi yango tozwaka yango na biloko totalaka, na biloko tomonaka. Esika ya malamu ya kozwa boyebi ezali na buku. Bato ya kala oyo baleka, bato oyo batangaka tangaka, baninga oyo balukaka lukaka, nga abengaka ngo alukiluki. Soki bamoni makambo bakomaka yango mingi na babuku. Alors nga naza na buku na nga moko na banda kotanga deja, The Brain Bite. Ezali mwa kosuwa biteni ya bongo. Na buku yango balobela mingi bongo. Alors nalingi na stimuler babilenge, nalingi na stimuler bato baninga bato ya libota, bato ya bikolo nyonso, tolandela mwa matangi. Ezala ete mpona kokonza mboka tozali na posa ya matangi, mpona makambo nyonso tozali kobika na bomoi na mokili tozali na posa ya koyekola yango. Alors buku ezali bandenge ebele, babuku elobelaka makambo ya lolenge na lolenge. Yango wana ete toponaki bongo, parce que bongo ya moko na moko ekotisa makambo ya lolenge na lolenge, na nzela ya ndenge ovandela na bomoi, makambo nini omona mingi, makambo nini oyoka mingi. Na ntina ya bobongo tolingi ete volonté wana, posa ya koyekola likambo moko boye na bomoi oyo ete ozala na ntina na kati ya communauté. Nakopesa ndakisa, maçon na électricien. Maçon akotongela électricien ndako, kasi électricien akotiela maçon mwinda. Donc tose complétaka na bomoi na biso. Na nzela ya matangi tokokotisa mayele, na nzela ya matangi tokoyekola makanisi ya sika, na nzela ya matangi tokobimisa mpe makanisi ya sika. Soki tokotisi mayele, eloko mosusu ya motuya oyo tokoki kobosana te ezali kokabola. Yango wana nzembo ya album Pengendu ya Arobase Quater na groupe biso toyembaki ete kota kota kotisa mayele mpe kabola na baninga. Motema likundu ezala mingimingi te ke soki nalakisi moninga ye akoleka ngai. Non, soki olakisi moninga, moninga azali malamu, ye mpe amoni mosusu ya malamu akolakisa mpe yo. Soki ozali na pokoso akosunga yo. Toyeba ete tozali bomoko. Ntina ya album ya Pongendo yango wana, makanisi ya mosika na nzela ya bomoko. Mwana oyo ye okolakisa mosala lelo, ye wana nde akosunga yo lobi. Alors kota kota kotisa mayele mpe kabola na communauté. Message tozali kopesa bino na loyembo wana yango wana. Message tozali kopesa na bobongo. Toluka ete toyekola mabele ezali wana, banzete ezali, mapata ezali, mai ezali, moto ezali. Tozali na biloko nyonso wana nzinga nzinga na biso. Totala yango malamu, toyoka yango malamu, ekokotisa biso boyebi moko boye na moto oyo ekokutana na boyebi oyo tozalaka na yango bango nyonso elongo nde tokobimisa makanisi ya sika. Bobongo Channel ezali na YouTube, ezali librairie, ezali bibliothèque oyo nazali kotonga. Eh, omoni yango malamu, osepeli na yango, osabone encore plus, tokoyeba te bato bazali kolanda. Eh, na YouTube esengi ete okota, esengi osabone. Eh, okomona ata soki bakoma na s'abonner to subscribe na, na English. Eh, mpo ete olanda makambo toza koloba. Otiela biso mwa commentaire, tiela biso mwa chokola. Toza na posa ba critique. Eh, mpo ete topusa makanisi mosika. Merci mpona baye bazali deja kolanda. Merci mpona baye bazali kosoutenir. Na malembe malembe nde tokopusa makanisi na biso mosika. Miziki ezali nzela ya malamu mpona kopanza sango. Alors sango oyo tozali nango ya koyekola ezali sango ya kitoko. Na ba talent oyo Nkolo apesa biso, toyebi kobeta miziki, toyebi kobongisa miziki mpo ebima kitoko. Yango wana tozali kosala na arobase Twitter na groupe biso mpo topesa bino baloyembo oyo ekopesa bino mwa makanisi. Bwania TV ezali wana nzela ya kopanza sango bobongo ezali deja koleka wana. Soki ozali na besoin ya ba information ya groupe biso ezali na Bwania TV, toujours na YouTube avec Yende Balamba Bongongo. Ndeko, topesi yo botondi, merci mpona nyonso tozali kosala. Alors botikala malamu, nde tokutani na lolenge ya kotanga buku. Merci. Youth Dividend Demographic for the Development of Africa. Anya. Africa that we want. La jeunesse étant une sphère d'action transversale, la jeunesse étant une sphère d'action transversale, sa promotion et son habilitation nécessitent des mécanismes et des coordinations intersectorielles. Organisons-nous.